Mbote nabino banso ba bozali ko nangai ezali wanga abino mama Charlotte nada so kuna sengo mingi lelo ya kubele maana banda kuna bino antoka po nani mte kokubisa nzambe o ya batele biso ya pesi biso pema na bomo ina tongo na lelo antoka isengo ezali so mingi ya kumimela bino recette ya sika na moko na lelo antoka po na yango na oleka na kopesa mbote na bande ko nyoso nyoso bozali kokoba kumela mama Charlotte. En tout cas, vous avez belle, vous avez la fois passé Italie, vous avez beaucoup de gens qui ont maman Charlotte, maman, vous avez en Norvège, en Danemark, vous avez partout, papa, vous avez en Zambale, vous avez en Zambale, papa, vous avez en vraiment touché à Rangaï, vous avez papa va s'intéresser dans la grasse cuisine. Donc, mon condé le canapé pambo la bino nyonso nyonso partout où d'aller dans la grasse cuisine, partout où d'aller comme la maman Charlotte. En tout cas, mon condé Lola a le canapé pambo la bino. En tout cas, le lot vous m'appelez conseil à mon nezalité. Conseil zalika et que ba maman toi améliorer le lingue à Kolamba. Ba maman la biso ya kala. En tout cas, on a ba maman nyonso tout ya Congo. Longo n'y a ba maman nyonso ya Bazaïre, ya Bandundu, ya Équateur. Il y a Ozaï, partout en tout cas, ma maman, la question de la table, il y a Kala, ma maman, Baba Naye Kolamba Kitoko. Ozala, quelle que soit la région, maman, maman, Baba Naye Kolamba Kitoko. Mais tout ça dit constant, na moment, je suis tout comme ma maman, Kolamba et Boulungani, pour la pisse à la salle. En tout cas, maman, constamment, la repèse à maman, d'aller pour la nana, la mini toyo. Car il s'en est maman, ou à beaucoup la vie, tout le maman, la Baba Naye Kolamba, la table, il y a Kala. Zongela Kolamba est modèle, voilà. Maman, il y a des mais si problème est au salama, na y a des lamba lamba problèmes. En tout cas, la grâce que vous tout simplement a aidé maman, il y a des problèmes. Donc, maman, il y a des problèmes. Il y a des problèmes. Il y a diminuer par épices, diminuer par ma foot, aller te voir dans chaque émission, diminuer par mungwa, diminuer par tomate belé, maman, au commun, on a tout le monde qui toque. Dès que dans le but que ma maman a calé, ma maman a coulé, ma qui toque, dans la maman a moulu, dans la maman a mukongo, dans la maman a mungala, dans la maman a muswahili, ma maman a coulé, ma qui toque. Parce que la babiluba, ma maman a su à calé, avec au chat babiluba, qui lit, qui lité. Babiluba, de l'acte simple, mais qui toque. Entre autres, on a la bizarre Luana. Tika pour mélanger babiloko, bilamba l'ambiance d'un bébé sa recette pour savoir d'aller bébé sa cuisine dans son congolaise. Lamba biloko na yo simple, mais biloko zala qui toko. Na moko na lelo, toko lamba ou ezali, toko sa la pepe soupu, ya mbisi, ya kukaoka ya moto moko. Eza simple mama, mais eza qui toko. Toko le kalana présente bino biloko ni toko lamba na moko na lelo. Pona o etali ko suko langolo na savon ba commentaire mon sous ya ki ba maman mon pe ba témoigner que no ba mona même ba vidéo ya ko suko langolo na savon to ko na le soleil na conseil ko suko langolo na savon ba santé mais maman tika suko langolo na yo na mai na yo normal na ba ke soko tchaka citron na o continue mais ngai na lo ba ke nga na tchaka mis na ni na citron ni na vinaigre suko la ka mis na yo ki to ko bungisa yango bien ko la ma mis ko la ki to ko ba mama tout mo komela kinga kuna ko témoigner des sous pour na savon na mbisi en tout cas mo konda pambo la bino ko sala e kenge ko ebe lo ko de ko sala lo ko de ko sala te et te ke nyu sala ko na internet na mabena malamu yo sala ina yango ya malamu ozui ya mabe otiki to ko mela mingi tena na batoli to ko le kada na sabe bino ko nini oyo na bungisi le bino na mo kona le lo to pe la grasse cuisine e bungisi na mo kona le lo ndenge na lobaki pona le lo to ko la ba ezali mbisi ya ko kauka ya moto moko pour ça l'ango pepe soupe pour moi na lolenge na kosa na biso ba mama eza kitoko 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 na poto ko gambisa boeza mo matata mais soko ke ya afrique pourquoi pas comme mayango yo ko landanga na kishasa to dola mbisa ya ba moto moko yo taka mbanda ka eza ba mbisi moko kitoko donc dala nous pété na pepe soupe mama tomate muke eza ba mama kitoko na pondu na fufu na loso na kwanga en tout cas rien à dire na représenté bino ezali mbisi na moko na lelo pona yango mbisi nanga yango o ezali mbisi ya mboto ndenge na lobi ezali mbisi ya moto moko okosala yango pe na ngolo ya kitoko e makitoko ndenge na osasi ko okosala yango pe na ngolo okosala yango na nzombo nzombo ya pete nzombo ya makasite nzombo ya moto moko osala yango pe makitoko na mungu sute mama ndenge na bakala bembe so mungu sela mbisi ya musoli makasi donc na mungu se kosimba te mais na pepe soupu ndenge na osala boye na ngolo ezali makitoko osalika attention osa ndenge nini na kosukola mbisi opo ko mabwe na ti mbisi na maya moto te na tokisi pe mbisi ote pe mbisi da peta mbisi na moto moko donc mbisi na ngai yango na presente bino na sukoli yango bien
pona koma na bepisi mususu naza toujours na mbisi mbisi na ngai ona sina sukoli ndela lobi na tia ngona maya moto te na tokisi ya ngopete yango na sina sukoli na ko speaker bino suko ndeni na sali pompi sina ngai za na bomona ngo yango yo epanzani te na watabu ndeni na sali yango mbisi na ngai yango yo ndo bomoni yango yo eza mboto ya moto moko ndena lobi donc dans ba kaosa ngo makaste yo babeta babenga yango moto moko nazu mbisi na ngai eza bo mama tupo gana njombo tupo gana ngolo se pour dans la mopongo to munganda ne olingi eza la pété eza la makasité limoka nanga yango eza na savonté eza nuka ya sec donc on nga la sali na kata yango awa na dili nuka oyo eza na savonté mama eza na vinaigre té eza na citron té na tiango na robinet to pe na pompe na dili sa mai ya mwa moto ya muke na dili nuka nanga o sans savon na bandiko nika yango na poso ya mbisi nanga. Pour de temps en temps, pour ce mbis, c'est à zéro. Donc, la tchèque bis na robinet, na vu li nuka sans savon, sans vinaigre, sans citron. Na do, l'examen de kola mbis na nga, entre temps, na zako, nika, mbis na nga yi, na mwama ya moto, po a bini da rama futa, na mwama ya moto, po zéro, eza ate na poso na nga. So, kwa liaka poso te, ou longo li poso. Donc, nina explique, je crois, eza clair. Donc, pour na koma l'étape, oyo, mbis nanga na sukoli anka na mai na nikili nuka na baposo eza na zero susute. Lokwenda mbisi ya pete mama na repete na tiango na mai ya moto te. Na tokisi yango pete. Po eza mbisi za pete. Soko tia na mai ya moto, soko tia yango tokisi nesu tue kupanzana. Po sa lelo pepe soku na biso ya mbisi ya moto. Okosa na ngolo, na nzombo, na bambisi mususu, me na mungu sute. Na tana posa ya mbisi kwa sayo kuna ina sala. Mbisi na nga ya ngolo. O dale kandakiza na pesa ki o doza na mo bezwen sikote. Po na ya ngolo, nata na posa ya tomati ya mbuma, tomati fre. Nasale li pelete, nasale li pel koncentrete, nasale tomati ya fre. Do tomati na nga ya fre. Mwako, pofo da pe tomati za ebelete. Na katia ngo bite ni mi bale, po na ya ngolo, nata na posa ya pilipil. Awa, nata na posa ya matungulu, itungulu mwako, la division au par deux, il y a mon akati, nous autres na tiki, depuis na tiki poireau mouké poireau ébélété. Pour na yango, a on a dans la aïe, aïe juste moko, na rapé yango, yango zaliawa, na tanga aussi a mouké, yango pe na rapé zan mpanzi. Pour na yango, non c'est la mouscade mouké ébélété. Et puis na dans la poussa ya cube, qui bien toi ya moko ya mouké. Pour na yango, na dans la poussa ya bouillon na ngane na poussa trabino chaque émission yango. Nina lo bana mo mesano soko che bouillon soko che ki ta ko baksi mungwa bilo ko makara ba ba dia uzalate do tam na che bouillon tam na che ki blangai na ucha su mungwa te pona yango na za na posa ya mafuta évidemment mafuta to bete la sete na chaque émission la gas cuisine na pesa katoli ala bila mafuta ebilete to do ba to zo ngale ba mama aswa na bolamba kala bilo ko tout équilibré pour ko cha na mbiso na ko cha tangawisi na ko cha ai na ko cha tomate na ko cha matungulu ya quantité ya muke. Ça veut dire que chaque épice est au sala, et que joue un rôle dans la dengue na yé. Bah, qu'on s'engage, bah, c'est complété, bah, c'est si bilo qu'on a au tuto. Mais tant au ton ici, aïe, a dominé, ma tourou a dominé, tant à l'autre a dominé, bilo que baby mama. Ma foute à mouké, ma foute est belété. Pour la yango, n'a pas le gango tchapé citron, juste goutte à citron, la bilo qu'on a au sala, la minute rôle. N'a pas dit bilo qu'on a maman Charlotte, fait la gasse, vous dites à présenter, bilo, bon, mon yango, bilo que d'amour béni, bilo le caté. Pour la yango, maman, tu dois mettre la sete nzungu, les cambia nzungu, la gas cuisine en tout cas, tu as la nzungu. Maman, somba nzungu, pour ça la bilgoué, ma kito, pour ça la nzungu ya kito. Nzungu, la gas a aussi la lilo, la mokona lilo yango. N'a même pas de barake, la gas cuisine en sa bilgoué, la quantité de bilé bilé. Pour être à quoi, baille cola, quantité en mouké, juste au monde, attend, on va au moutou, au gros salango sans difficulté. Yango, la gas a toujours la quantité de biloko, y a bilé et à mouké. Nzungu, la yango, pour la yango. Na koleka na ko classe na ko sopate na ko poser malembe mbisi na nga na kati ya nzungu na ngai yango yo na za ko poser mbisi na ngai na kati ya nzungu na ngai po na ningi mbisi e panzana te donc kitoko ya mbisi oyo e panzana te mama soki e panzani eza kitoko te et puis mikuwa nyonso tu na longoli longoli yango. Donc, je vais vous montrer comment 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 je vais vous montrer comment
Donc, quantité n'a pas besoin, yango, bon, il y a tché. Pour n'ango, n'a des canico tchao et zali, poireau n'angaï à mouke, bon, il y a des belletés. N'a tché n'a pas matungu n'angaï. Vraiment, maman, l'ambassade aux occasions, on va mis à Kitoko. En tout cas, la porte, on va mis à Kitoko, y a canango, bataba, y a France, bataba, Belgique. En tout cas, bambi sa kitoko zanga akoya ko ne pa na binoté. Mais quand maman eza kitoko, eza ka pa na ko changer un peu. Ola olia ka ba fumbwa, ba madesu, ba pondu, changer pe maman sale le papa bo en tout cas a olia kitoko. Donc po na yango na le kani ko cha. O ezali ai nanga. Na bakisi, mke. Yango yo, o ezali tangaus nangai. Et les cartes maman et les cartes vraiment calculer bien bah et puis tout dans votre et les cartes pour n'ayango n'a du pipil nanga n'a posé n'a du colo n'a vu tomate nanga qui m'a encore dans le bac qui n'a tiré encore dans le coin en jungle nanga au moins il n'a pas votre maman et ça simple vite fait mais ils a la kaki tout comme maman meka au pire nanga raison n'a vu qui m'a encore yango yo n'a écrasé n'a qu'à ta casserole nanga tout bien en jungle nanga po na yango na zo ezali bouillon nanga na tie ya muke tuke kokita na ko bakisa sima na suka na zui o ezali ki muscade nanga to pe noix de muscade muke na bakisi donc po na yango na beto kocha goutte ya citron pas beaucoup mais muke ebelete mama na tie citron muke kaka moi si dite wana e salango kitoko na suka na bakisi mafuta en tout cas la grâce cuisine a beta cassette la mafuta mama toki mafuta eliki na biloko o bebisi na ti mafuta mki pona yango na kolekana kotia mai mki na momisa na sala abo mingi na bakisi na mai mki kwa metu po ile mbisa mama tungulu nanga bomoni nzungu na biso ya bebe soup na biso ya mboto tope mbisi ya kokako ya moto moko yango na tie na nzungu nanga na zipi na tie nzungu nanga na tie moto ya makasi mbala moko donc nzungu nanga oyo na kotika yango panda 10 minutes 15 minutes etoki muke matungulu nanga sa kwa kolemba na pota siku mai mai yango pe mama na hotel eza ebele bele tonda nzungu mobima te po na ngima mbisi nanga ebima kitoko wana na labi na bino tomona ni dans 15 minutes pour tout à la suite il y a pepe soup na biso ya mboto ya moto moko à tout à l'heure biso na les sous tozongi mbisi na biso etongi etoki pardon pendant 10 minutes si ko na ko longo na biso na moto ensemble na bino to cha mai et tout à ningi ni suite mbisi na biso eko suka donc nzuku na nga yango yo donc ningi na chaki mbisi na nga ni na lobaya na bino le retour na chaki yangoyo maman Charlotte a rendu ça dans le retour na bana chaque émission donc mbisi tanga yangoyo déjà maman na solo déjà rien à dire kitoko kitoko makasi donc do basta siko o ezali mai donc mai nanga yangoyo na bakisi na mbisi nanga mai na baki mai le kaibelete maman donc na tie maman mai ya mesure mai nanga na tie yango yo na mbisi nangai siko na koleka na kodongisa mbisi nanga na moto donc na kotika yango etoka panda 20 minutes 30 minutes après totale suite ya mbisi na biso wana nalobi na bino a tout à l'heure biso wana tozongi lisusu totikaki mbisi na biso panda 25 minutes na moto etoki na nsima nango na tie susu moto malembe 5 minutes emijote malembe malembe si quoi le monde a bien au tour le monde a des mbisi na biso tout le monde sait le lot pepe soupu ya mbisi ya mboto ya moto moko tout autant la négri mbisi na biso et kobima na moko na le lot mbisi na biso ya ngoyo vraiment kaka na solo mama et bimi kitoko kitoko na miso na na lobaka kitoko na munoko pepe soupu na biso ya mbisi ya moto moko ya ngonya na lobaki epanzani te ba mama pilipili na chaki ya mubimba na kufina kaka mukie mwa solo ya pilipili na mwa guya pilipili ile kate pozo pe pilipili leki na biloko mama mwaya kolea mpe malambo mwuzalate donc pilipili na nga na chaki
na kile kani kufinya muka kamu kie nyoso kwe panza na te mama na biloko en tout cas rien à dire que peso pour na biso bimi kitoko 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 na wonde kana na osala weza li présentation ni na lobaki bomonde na tiki misuneza midimba e katani mikie mikie te po kitoko na monde ya ngwana. Donc yango mama en tout cas ça et la papa na pondu et d'accord pour na ko changer tole tellement ba madesu tole bloc belé belé en tout cas meka mama eza kitoko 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 et voilà mana pondu oli yango osali moi les gimes na yo na pembeni épinard pourquoi pas bite écoute écoute donc na fufu mama tala ndenge zali mafute belé te mama na bete na ki c'était na bete la cassette na koko ba ko bete la cassette ma foute belé te mama na biloko. En tout cas rien à dire tara na solo mama ezaka en tout cas rien à dire tara ndenge pepe soupu na biso to lobito sali lelo ya mboto ya moto moko tara ndenge za kitoko mama sali la papa to mekipe ko changer ba idée belé daka kate ma desu pondu fumbwa to pe ba legi mususu me to za na mbisa moto moko batoke na kishasa weza limise utaka mbandaka mbisa moto moko ya boye e utaka na mbandaka en tout cas soke kishasa poka pape mutaki ko memela yo ango mama eza kitoko na pundu na lituma vraiment eza fin to sa na lituma en tout cas na bosalite ete ko lekate sa to sa na lituma na fufu eza kitoko en tout cas komata o tia mingi eza te mama soko poza na njombo poka pa meka model oyo soko poza na ngolo ya sika meka iko kitoko soko poza na bambisi mususu me fo bisi da la sika soko bisi da ya kala ezaramani kitoko minite en tout cas na komi na suka emission na ya moko na lelo moko za lolo le kana na kopambo la bino mbote na bino nyo so zali ko landanga partout a feu crucide bozali en tout cas pona pa partie ya YouTube to komona ba mboka ni so zali ko landala grâce cuisine en tout cas ba mboka ebele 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 bazali ko landala grâce cuisine en tout cas moko na lolo le kana na kopambo la bino boko bana ko s'abonner boko bana ko kabola ko pesa ko pesa conseil la baninga la bino ba s'abonner na la grâce cuisine tout bala la grâce cuisine en tout cas ba recette za ebele ba conseil za ni ebele to za na pona bino na za na pona ko mema ese mona banda na bino ne ba mama bo zali ko komela nga vraiment ezali ko tushenga na zali ko mema ese mona banda na bino na zali ko mema ba idiom sua sika la banda na bino moko za le kana ko pambo la bino boko bana ko poser ba question na bino na za na pona ko répondre bino en tout cas ba mama bo komela nga na ba papa bo komela nga tous les jours so ki na répondre yoteza na patience na ko répondre yo en tout cas nzamba lola le kana ko pambo la bino mokolo malamu émission comme na suka na ko kate émission de soki nanu na ko kate émission te soki nanu na remercier cameraman na nga été assure la bien ko assure papa bakarita ma pambo la pambo la libota na yo mobimba papa na nga Tony vraiment nzamba pambo la yo jeune fille na ngo bedi na daka toujours si ma caméra pour la bonne bilili ni kitoko boye yaya nzamba pambo la yo nzamba pambo la bino nyonso bo poser ba question na bino to ko sala wangila to ko sala bino to ko diko sala to ko sala pona madesu to ko sala fumbwa to ko sala matembela kisangani na bosani te to ko sala yango en tout cas mon cousin lola le kana ko pambo la bino bo s'abonner juste na gauche awa ba komi na rouge s'abonner mama soko klike kaka wana ko bana ko ba misoni su la grâce cuisine en tout cas nzamba pambo la bino Italie Hollande Norvège Afrique du Sud ka boza vraiment ibele nzamba pambo la bino na lobi na bino à la prochaine bye.